Kristo moko ya biloko ya pesaka alongolaka bobangi kobanga pamba mingi bazalaka amoni mpuku abangi amoni mpesa abangi amoni loko nini abangi na kati na famille on a eu beaucoup d'histoires oyo ezali kolakisa ete kindo ezalaki somo na kati na famille on a un livre oyo ekomama na Lewis l'impérateur Lewis livre wana titre nango la vie mystique de Jésus tant on atangi yango ekopesa posta kati nanga nazwa nguya mais dans je crois moko ya mibeko esalamaka kuna ete soki yo ozwi bamonographie na yo ata obala oza na droit kotanga ngo na mwasi na yo te na kati ya baarts martiaux ezala judo jiu-jitsu karate taekwondo makambo ndenge na ndenge na basport nyonso wana mpona biso tomona yango sport mais mpona baoriento ezali moko ya banzela du point de vue spirituel namonaka bapreuve ya nguya ya Satan mais après ntango ya koyeba Jésus na comprendre nguya wana eza nango na valeur moko te po ete nguya ya Jésus eleki makasi. Shalom à vous qui avez pris l'habitude de nous suivre sur la chaîne YouTube Sublime Amina. C'est un réel plaisir de vous retrouver pour ces nouveaux témoignages. Nous puisons encore dans nos archives pour vous proposer aujourd'hui la vie de celui qui est père et grand-père de plusieurs dans la foi. L'un des acteurs du réveil spirituel dans la ville de Kinshasa, j'ai cité le pasteur Sita Luemba. Il nous parle ici de son passage dans l'occultisme, dans le monde sportif et aussi et surtout de sa conversion. Rassurez-vous d'avoir liké, de partager la vidéo et ne partez pas sans laisser un commentaire, mais aussi de vous abonner à la chaîne Sublime Amina. Suivez. C'est vrai que avant koyeba Yesu tozalaki baumbu ya Satan na botame na libota ya mosali ya Nzambe tata na biso akufa depuis 1997 azalaka mosali ya Nzambe azali mwana liboso ya libota na biso mitano tozalaka 6 mais asuka kufa totikala mitano oyo akufaka quand nous étions biso nyonso bana mike mwana liboso oyo alandinga mwana mwasi nsima na ye mwana mobali oyo boyebi ndeko na biso Futi Luemba bongo ya mine mwana mobali ya mitano mwana pe mobali aza pe mosali ya Nzambe na Poto na Hollande na botama bien ke na kati ya libota ya mosali ya Nzambe mais nazalaka na bambeba ebele mpona koli mingi en dehors de la maison na ba-internat na kati na ba-internat kuna sakoyeba Nzambe na bamista ya mabe toza kosalela kaka Satan na makambo mingi ya mabe lokola lokuta lokola makambo ya kindumba makambo ya kobunda nazalaka na kanda mingi mpo nazalaka na lipukuma ce qui fait que mpona lipukuma na nga ezalaka ntango nyonso pre ya kobunda soki moto aseki nga na ntango naza koloba mpe mingi mpe plus je grandissais plus mpe nabandaki kozwa mposa ya koyeba makambo ebombama ntango nakomaka na 6e année secondaire nde naye koyeba bamista moko balakisaki nga nzela ya rose croix na bascience mosusu lokola les enseignements de l'abbé Gilliot to ayam naye kokota biloko wana mpona koluka kaka lisanisi na kando etali molimo mpona famille na biso na kote ya mama kindoki ezalaka somo alors ntango tozali kokola na bobangi wana ya kindoki naza koluka mpe lisalisi na banzela ya molili voilà na mokuse makambo mingi oyo ya mabe nasala mpona monaka ete soki Nzambe abengaka te mbele nakoki kozala te oyo naza nango lelo
mpe na kati ya makambo wana bien que sport eza malamu mais basport mosusu eza bien te. Nasalaka mingi makambo etali karate na jiu-jitsu na kati ya mboka babengi Mwanda na Bakongo. Nga nde moto ya liboso nakotisaka karate na kati ya mboka wana. Donc voilà un peu ma soeur na mokuse makambo oyo ya molili oyo Mungu nakoselaki biso. Merci pasteur. Et solo tokoki kobanda na ebandeli olobi ozalaki na libota moko kindoki ezalaki ndenge nini yo ozalaki mwana mokie oyebaki kindoki yango na nzela nini baliaki ndeko na bino bakangaki baboti bakangaki bino misala nini oyo satana na nzela kindoki esalaki na libota epusaki yo kokota na rose. Merci ma soeur. Oyebi ke biso nyonso ya bafamile na biso masolo ezalaka te na ntango biso tokoli na kati ya masolo na kati na ndako toza koyoka mingi batémoignage ndenge masolo ya papa mpe ya mama mpe na ndenge ya masolo na kati na famille. Par exemple tozalaka na mama kulutu na biso moko abota bana 9 bakufa kaka moko atikala azali cousin na nga afandaka na Rifla. Mais na masolo na kati na famille yebaki ke bato nyonso bakufaka ezalaka mpona noko na biso moko akufa mpe azalaka ndoki monene. Bon na kati na ndako na biso moko toyokaka lisolo ke ntango nazalaki nano bebe nalingaki kokufa kaka mpo te noko wana na mama na ye koko na biso bazalaka petite sœur ya koko na biso abuta mama na nga. Donc koko wana na noko wana bayaka na ndako na biso quand j'étais encore bébé. Il semble que la koyaka maladi moko ya somo lingabe kokufa na ka heureusement Jésus-Christ abikisaka ngai na kati na mosala oyo tata na ngai akosala na ye toyekoyeba ngo na masolo. Donc na kati na famille on a eu beaucoup d'histoires oyo ezali kolakisa ete kindoki ezalaki sombo na kati na famille. Alors quand j'ai grandi, par exemple leki na ngai futilwe basalaka 300 kotambola te abotamaka libebe na ye pendant 3 ans atambolaka te eyebanaka na kati na famille ke eza makambo ya kindoki na kote ya la mère na kote ya famille ya mama na biso. Donc voilà un peu la mokuse. Ce qui fait que par exemple pour na ye il a fallu que papa na biso na mama boya bota papa bakende na mboka ya bamama na ngai mpona kokuta na chef de village bongo kosolola kuna nde na kati ya masolo ye moko chef de village abimisi secret ke bazalaka na œuvre ya mabe na kati na mboka wana mpona kobebisa leki na ngambe. Heureusement ke na nguya ya Jésus-Christ après 3 ans ekotambola esi kotambolaka très bien. Voilà un peu ma soeur. Donc nayekoyeba ngo na masolo na kati na ndako mpe na kati ya famille élargie na masolo auprès des cousins des cousines ya batata mwasi ya bamama kulutu bamama leki nde masolo eyebanaka. Ntango masolo eyebani me nayebi ke mokonzi ya mboka oyo bokutanaki na ye apesaki bino peut-être badetail ke bazosala boye mpo monana bamonika kozala boye yango bazali kokanga ye mpona avivre te na mokili. Bon nakoki koyeba badetail nyonso te mpona bombango te me yebanaka ete lokola bakokaki koboma mwana moko te na kati ya ndako na biso. C'est pour cela que balingaki kosala likambo mosusu mpona kobebisa mwana. Donc tout cela c'était kaka na motema mabe ya bato ya kindoki bien que Satan ayebaka venir ya motu te kaka kodevine mpo nzambe moto ayebi yango. Mais na mayele mabe ya Satan sûrement que na quartier général na ye il pouvait soupçonner pour aza motu moko asoupçonna mpe makambo mingi pour faire croire ayebi nyonso. Mais nayebi badetail mingi te na kote wana. Alors qu'est-ce qui est fait que yo na internat nayebi kozalaki mwana oyoki masolo mais na internat okoti na Rose Croix juste pour faire quoi pour la libota na yo? Bon évidemment na internat nayebi kokota surtout quand j'étais déjà à la fin de l'année il y a 6e année secondaire. Pendant la 5e année secondaire cours ya philosophie etindaki nga nakanisa mingi sur la vie mpona kati ya cours ya philosophie nde esika wana bandaki kokanisa moto azali nani aza mpona nini na mokili oyo azokende wapi pourquoi moto aza na kati na mokili tina yango nini
mituna nyonso wana ekolamusa kati na ngai mposa ya koyeba na kati ya mposa koyeba wana nde naye kokutana en fait moto amemanga na rose croix azali akomaki ko beau-frère na nga aza mobali oyo abala leki na nga mwasi na lelo wana azalaka membre deja ya amok bongo na kati na masolo na ye nde aye kotindika nga na likambo wana naye komotango natangi livre oyo ekomama na Lewis l'impérateur Lewis livre wana titre nango la vie mystique de Jésus ntango natangi yango ekopesa posa kati na nga nazwa nguya mpo na but moko être protégé boyebi ke ndenge nalobi awa soki oti na famille na biso baafrikain kindoki ezalaka somo mingi mpe ekosaka mingi bobangi na mitema ntango namoni ke nayekokomprendre monde rose croix epesinga mposa nakota kuna mpona nazwa nguya ya kose protege mpe ya mibale nazwa mpe mposa ya kozwa kapasité pouvoir ya koréussir na kati na baétude na nga mpe na kati na vie mpe susi ya kozala ndenge bakomi na baécrit na bango na makomami na bango kozala na nguya ya kocontrôler destin na nga vie na nga mais évidemment plus tard on va comprendre que tout cela c'était des mensonges pour être tant au côté de Jésus de na ko bois kabilo ko nyonso wana mpona koyeba oyo ebendaki nga comme résultat de la vie à beau-frère na ngai ezali bon c'était un homme très calme à ce moment là aza kosala na kati ya Fina compagnie Fina ya pétrole il avait azalaki même chef d'agence na Mwanda donc na niveau na biso na leur wana on a na moi bosui ce qui fait que ce qui m'a plus attiré ce n'est pas tellement Fina eto yemoko mais ba écrit ba livre oya pesa kangayi tango na tangi yango sepelisinga il m'a mis en contact na mutu oya salisaka ya kota biloko wana un certain monsieur Jean Toto mais il paraît qu'akufa bon na tango tokoti kuna na monaka nguya Satan évidemment à l'époque je ne savais pas que c'était Satan par exemple mbalami comment on a comme expérience basali sani uti mokanda na kati ya mai koza na kati ya sani après la prière moi moke mokanda wana ebungi et puis quelques minutes après poser réponse envoyez-moi biloko ya mike eza kolakisa ke ya une puissance eza eleki biso nguya mpona kosala makambo oyo na boyebi ya science tokokosala te. Par exemple aussi toza koyekola moke comment transmettre likanisi na yo na mutu olingi ke mutu asala likambo mpona yo osali mwa biloko oyo boza koyekola kuna po otindika ye na makanisi na ye asala oyo likambo yo olingi na makambo mosusu bon je crois que pour mingi bazalaka soki bayoki nyonso makambo ya salete mingi parfois komona etindiki bango bakende kokota biloko wana mais il faut reconnaître que Satan aza na nguya wana yango mpe ekosaka mpe bato bamipesa epai na ye mpo bakota po ete basalela ye donc namonaka bapreuve ya nguya ya Satan mais après ntango ya koyeba Jésus na comprendre nguya wana eza nango na valeur moko te po ete nguya Jésus eleki makasi. Kindoki na libota esilaki, kindoki ometrizaki yango, ou bien kindoki yango omonaki ya yo eleki oyo kutene na ona kati ya monde ya ténèbres. Bon, tant que zalaki na kati ya monde de ténèbres, oui mama leki ke Satan aza mutu ekuta makasi. Soki oza kosalela ye akopesa yo mwa impression que ozali koréussir makambo. Ce qui fait que ezalaka passe mpona évaluer pour la salle de la rose, moi, Mamoula Mike, presque 4 ans, ils passent pour évaluer ce qui a son nom dans Zouaka Victoire. Mais j'avais l'impression que j'avais une certaine. Moi, Nazalaka, moi, Gouyamoko, Likolo et Randoki, mais n'a pas comprendre Sima que l'opponent Salamaka du point de vue mental, la psychologie, la bisobatu. Bobangi nde longwaka tango bobangi longwaka na mutu nanga naza ko bimona lokola mutu moko na komi elombe mais je ne crois pas que Satan
apesaka nguya mpona polisa bandoki po ete ozala moto ya rose croix to ozala ndoki to basiance occulte mosusu ozali kaka moto ya satan. Alors satan ezalaka baskiti trop okomona lokola na kati ya ekipe soki nde naza chef d'une équipe ya bato 5 bongo nalingi ke moko na bango adondwa likolo ya bamosusu nakoki koyebisaka mosusu ntango songola koya bosala lekula boponi po ete ya monanaka eleki gang finalement ekopesa impression ke oza na makasi mingi. Satan aza makasi mingi, ce qui fait que Satan a fait croire na bato basalelaka ye ke bazwi pouvoir koleka pouvoir bandoki ke bazali kodomine bandoki mais azali kaka baentente Satan asalaka na bademo akoloba na demo bandoki na domaine ya bandoki bino bosala lokola bopoli bongo na kote balose kwa bosala lokola bino boleki makasi ntango bokobunda bino boleka makasi. Mais je crois fermement en Jésus-Christ que nazwaka litomba mokote ya malonga mpo soki nazwaka ngo ya malonga mbele na mipesaka mpa ya Yesu te. Mais pasteur bato balobaki na ka satana wana peut-être eza impression na yo ou bien eza oyo yo ovivre na monde wana mpo balobaka satana bayokanaka te na mokili ya satana bayokanaka te siko ndenge ezalaka ke bandoki so ekomi na tour na bango basekalme batiki kota bamagie basala kota magie so kuna basekalme ezalaka vraiment ndenge. Oui, c'est vrai que na kati ya monde ya bandoki bayokanaka te mais toyebaka Bible alobi ke Satan azali mokonzi na bango. Soki toyekoli malamu Bible tokomona ke bademo batosaka Satan po yango ye nde chef na bango. Kuna bolingo ezalaka te botosi lokola baesclave. Donc évidemment na ntango nazalaki na monde wana nazala koyeba makambo wana te mais ntango nakoyeba Bible ekolakisa très bien ke na kati na Biblia on nous montre très bien que Satan aza na basali na ye oyo batosaka ye butu moi mpo basala volonté na ye. Parce que Satan azali présent partout te nzambe azali présent partout mais soki lokola Satan azali présent partout te mais azali kosala babétise na monde mobimba ça montre bien que Satan asalelaka bato oyo batosaka ye ntango nyonso po soki batosaka ye te mbele mabe mingi oyo Satan ya kosala esalamaka te mpo bakobaye ye mais basali na ye bademo baesprit nyonso mabe wana bien ke boyokani ezali te mais bazali soumis na puissance ya Satan. Anisake Satan azali partout ezali nde bozangi ya Biblia parce que kozala partout oyo babengi na français omniscience ezali kaka eloko nde nzambe aza na yango. Nzambe azali awa, nzambe azali kuna, nzambe azali bisika nyonso mais en dehors ya nzambe eloko nyonso to mutu nyonso nzambe asala aza na nguya te kozala bisika nyonso partout. C'est pour cela que tozali koyoka mawa mingi na mateya oyo epesaka nguya trop na bademo mpe Satan parce que bobangi oyo tozalaka na yango ya Satan to bademo na ye yango nde ezali moko ya bainstrument Satan asalelaka mpo abomba bato mingi na kati ya bowumbu epai na ye. Soki totangi na Hébreu 2 verset 14 à 15 Hébreu 2 14 à 15 kuna bayebisi biso ke eloko Satan asalelaka mingi mpona kobomba bato na kati ya bowumbu ezali bobangi ya liwa kobanga. Je crois que c'est là où Jésus-Christ azali na nguya koleka nguya ya mokili nyonso oyo mpo kati na Kristo moko ya biloko ye apesaka alongolaka bobangi kobanga pamba mingi bazalaka amoni mpuku abangi amoni mpesa abangi amoni eloko nini abangi ndeke moko aza koyemba na lopango na ye abangi amoni ayoki pusu aza kolela na kati ya lopango abangi. Nyonso wana eza biloko elakisaka bozangi ya koyeba nguya oyo Yesu Kristo aza na yango mpo soki akoti na kati ya vi ya moto akangolaka solo mpe apesaka bonsomi na solo. Dans ma zofangola bino tozo bénéficier mingi na oyo eza kobima na monoko ya mosali ya Nzambe pasteur Sita azali aumônier na paroisse protestante ya université ya Kinshasa ya solo pasteur toyebi toyeba susu na kati ya misala wana oyo ekotaki ya Rose Croix eza na ba condition parce que toyebi bato bakota na monde ya ténèbre babisaki soki babengi yo libanda kondima te bima mbala moko kolia ba mutu ya Thomson te kolia ba mafuta komela soki kolia ba mafuta mbila te ba condition yo tangaki livre et attirer yo mais tango koti na monde wana nécessairement bapesaki yo ba ligne ba directive à suivre ezalaki nini yo bapesaki yo salaire.
Bon, ndenge nalobaki ya mama leki ke ezali nalingaka mingi kopesa badetail mingi te mpo bamoto omona par exemple na campus tosalaka conférence moko sur makambo etali bamusulman mais ya quelqu'un mpona koyoka biso atiki makambo kosambela bachrétien akote na islam mingi bazalaka utilisé par l'ennemi mpona bainformation tozwaka. Mais je peux dire par exemple oui esika nyonso oyo koti na lingomba nyonso mibeko ezalaka te. Par exemple bao basalaka na kati ya ayam bayebi kiso koti na kati ya ayam okolia mbisi te oyo azangi baekaye lokola ngolu bambisi nango bakolia te oyo kolia baonyo te kolia biloko ndenge na ndenge te. Mais na rose croix moko ya mibeko esalamaka kuna ete soki yo ozwi bamonographie na yo ata obala oza na droit kotanga ngo na mwasi na yo te. Yo mwasi na mobali soki bozali membre ya rose croix mobali akoki kotanga te courrier oyo mwasi azwaka mwasi akoki kotanga te courrier mobali azwaka chacun pour soi. Omoni déjà ke kote wana eza déjà kokabola na kati na Kristo libala ezali mutu moko. Mais na kati ya rose croix libala ekumi eloko moko bakoki kokabola bino. D'ailleurs na kati ya monde wana rose croix balobaka ete les mariages ezalaka un simple contrat social. Elingi kolobaka boyokana mwasi na mobali obalana mais soki lobi posa na yo esili oyebisi moninga le contrat na biso esili ochange mwasi mosusu to mobali mosusu, ce qui est tout à fait opposé na langage biblique. Donc moko ya bibeko namonaka ya mabe penza. Évidemment à l'époque j'étais célibataire mais ezalaka ba instruction que soki oza na mwasi to oza na mobali oyo kozona biso ezali strictement personnel. Et mutu moko ta kotanga ngo mutu moko ta kosimba ngo. Bon, soki par exemple aussi ba pentacle genre moko ba médaille to ba bague moko boye bakoyebisa yo keba basimba ngo te keba esala boye te. En même temps on te fait croire que ezali pour la protection mais en même temps mibeko tout autour de ça. Alors on se rend compte finalement que moi binzambe yango bazopesa yo yemoko binzambe azana mibeko trop pour ko battre malamu ti yemoko battre yete moi pas battre la yo solo ezalité. Donc il y avait un peu moi biloko ebele ma sœur. Na biloko ebele wana peut-être ceux qui ont aussi mon côté conséquences au bela liboma conséquences au bolongola et ko bebisa yo ko kufa et puis ba yebisa ki nini kufa tout so tika mo sukala. Bon, je dois avouer que na ebandeli ya biloko nyonso wana mama le kamera rose croix na ebandeli mibeko za la kamingite pour bokende malembe mais chaque fois aussi 6 mois maté ya wana bozui pour mata na niveau mosusu il faut signer engagement mosusu pour compte na niveau ya libale et puis ce qui fait que mibeko eyaka mingite lokola na kendaka musika mingite na yoga kama makambo ya kokufa te to makambo liboma te mais na kati ya paroisse na université toza na département moko tobengaka OSELCO, c'est-à-dire organisation chrétienne de lutte contre l'occultisme. Toza na bafrère mibale basala 15 ans na rose croix soko yoki ba témoignage na bango ba besoin ka biso soko bolingi ba pesa ba séminaire na bango ba bino bosali ka demande bosengi biso demande que tout le monde bino OSELCO nde OSELCO akoya pa na bino kopesa ba séminaire sur l'occultisme ya pour nde tokoyoka makambo mingi ya somme. C'est là où on comprend que à un certain niveau on a komakate il y a même des gens qui sont bakomaka na niveau ya sacrifier mwasi na yo ya sacrifier mobali na yo ya sacrifier mwana na yo. Il y a même certaines obligations aux rapports sexuels na membre ya famille na yo pour la maman na yo tata na yo mwana na yo pour avoir un certain pouvoir. Mais na komaka na niveau na tête sont des témoignages que nous écoutons des autres qui sont partis très loin. Je ne regrette pas koma mingi niveau ya makasité pour je n'avais pas l'envie na ye ba sanité à Satan. Merci parce que maintenant on nous le va bien aux ala qui kanda liboso pour n'aller kupuma ceux qui au kangami mutasekio au beti mais nazo on nous le va bien quoi pour expliquer biso et salami ndeni. Non et salami pour Jésus-Christ tant qu'on continue à vivre dans 75 moko ya eloko apesa nga liboso zali la paix timia katinanga nazalaka na intérieur moko très agité
na kati na ngai ezalaka chaque fois on dirait kotoka mais kimia ekotaka kati na ngai ya liboso pe ya mibale miracle asalaka likukuma ekenda ce qui fait que loko tikala pa na ngai koloba mbangu soki nazali attentif te na koloba mbangu parfois komela certains mots ou bien certaines syllabes mais à part wana na koloba ke nyonso wana esila pona Jésus-Christ tanga poti na venanga apesa inga kimia ya kati pe kimia wana ekomonono au niveau ya maîtrise ya koloba na ndenge kelikukuma pe ekenda nango na lobite ke soki ozala kati na Kristo okozwa likukuma te non mais Jésus asalaka ba miracle na ndenge na ye moko ya ba miracle asala na vie nanga apesanga vie ya sika pe alongola likukuma pa na ngai apesanga liberté ya koloba na mawa na ye. Bien aimé pasteur awuti kuna awuti na roi lelo zoloba Yesu masiya apesa o miracle ya liboso ezali ke likukuma na yo esila seke ba miracle ezali ebele po oyo yo lobaka oyo toyoka ke bimapa na yo ezali ete nzambe asalela oyo ya mingi mais avant ke tokota lisolo yango na mizino toki toyeba kolongwa na rose croix mpe kokoma mwana na nzambe esalamaki na circonstance nini est-ce que omonaki ke okomi déçu na rose croix est-ce que ozalaki na kati ya maladie moko boye est-ce que omonaki ke peut-être oyo rose croix ezosala ozocomprendre ke y a quelqu'un qui est au-dessus de tout et pour ça ki ope na curiosité okotaki na rose croix curiosité akokotaki na mona Yesu masiya ezali na occasion niyo toyeba. Merci ma sœur. Naye koyeba Jésus-Christ na 75 naissance à septembre. Ezalaka pendant les grandes vacances. J'étais en première licence en chimie na campus. Ezalaka grandes vacances pendant zonga na kota na deuxième licence en chimie. Na lelo wana nazalaki na kadi na Mwanda na cité ya Mwanda na Bakongo à côté de l'océan Atlantique. Ce soir j'avais na kati ya lupango na biso un club de karaté. Club ya karaté. Après l'entraînement, papa Zalakate, maman Emusingana accompagné vers 18h, tokendena konzambe. Bon, nandimi tokendena ye. Nanda konzambe wana tata nanga Zalaka sous-pasteur. Bongo titulaire ne azalaka côté ya poko wana. Na komi kunda po nanga Zalaka soni na kota nanda konzambe po Zalaka nza konzambe pe ya mandalala, ya banjete mbo. Na kati ya Mwanda à l'époque ba jeune ba mingi baza ko linganga surtout toyebi ke ba jeune ba lenga mingi sport lokola zaka muto liboso ya kotsa sport ya karaté na kati ya mboka Mwanda donc ba jeune mingi baza ko mona nga lokola mwanzambe na bango alors kota ndako nzambe ya ndenge wana ezalaka lokola mwa sondi pona nga mena kota ka po mama nanga muto yebisanga na memba na kende na ye na poko wana na ndako nzambe to koti na fandi mais eloko ya liboso etushakanga mate ya ona yokaka makambo na yokaka ya solo ezalaka nango ya sikate mpona kati ya ekole na yekola mpe na baévangile mpona tangi mingi na baécole primaire secondaire ya catholique alors on avait aussi un cours de religion na cours de religion wana tozokotanga mpe évangile alors nayokaka makambo ce soir là makambo nayokaka sur Jésus ezalaka ya sikate mais eloko ya sikande pour la première fois nde na bandi kokanisa tant tozongi na mama na nzela na komi tuna notuna balobi ke Jésus akufa mpona biso na kulusi aza nzambe amikumisa mwana amikumisa mutu ye mwana nzambe mobimba amikumisa mutu mpo akufa na kulusi mpona biso na yoka ngo bandakala plusieurs fois mais na poka wana na bandi kokansela likambo wana parce que dans ma tête mbala moko na bandi kosala comparaison par rapport à ma solo ya Jésus on a yoka na ba enseignement ya ezala ya rose croix ezala ya ayame to makamuzus na tanga na komona une contradiction par exemple na rose comme le bakaete Jésus azalaka mutu kaka lokola mutu nyonso mais ayekolaka ko ba science mystique na Égypte na Inde na Tibet bongo aye ko maîtriser ba loi cosmique yango nde esalaka ye tako kosala ba miracle ebele mais naye koyoka mpoka wana nayokanisa donc na milobi me balobaka ke yesu totalaka na rose po aza mpe kaka moko oyo ya bibilie mais na poko wana bandi
Je peux dire maintenant que ezalaka grâce ya Nzambe. Ye moko tata Nzambe azwaka décision ya koningisanga na poko wana pona ça la comparaison entre le Jésus de la rose croix et le Jésus de la Bible. Déjà na bandi komitungisa sur la nature de Jésus. Poko wana je dois avouer que esengo elungwaka na motema nanga. Na komaka troublé. Na komi mona ke Yesu na ngai aza Yesu mususu par rapport Yesu oba yebisa ngai na bomwana epa ya tata na ngai na kati na ndako na biso. Finalement les jours suivants mokolo elandaka na zalaka na décision na ke na kotala pasteur titulaire papa Lomingu Vweza na ke kotala ye na pesi mboto tokanaka bien pour na langa mwana ya adjoint na ye. Alors nakendaka na mituna na bandi kotuna mituna mokolo wana tata pasteur azwaka l'air ebele kaka po yokaka nga. D'ailleurs j'étais comme une fierté pour na bango mwana ya adjoint na ye azali universitaire. Boyebi ke l'air oyo si ba université ba reçu na valeur mingi te ndenge bazalaka kala po ntango akala universitaire na kati ya famille to na kati ya isika azalaka na valeur makasi. Alors le pasteur était content ya kozongisa na mituna nanga po ezalaka mbala liboso na tuna ye mituna bien ke na yebaka ye mais na tuna ye mituna na mituna za kotuna ye aza kopesanga bayano sans ke na yebisa ye ke ezalaka na bascience occulte. Mais ndenge tosolelaka topesana na niveau mosusu na ke mbala mibale nde jour wana mbala moko na yebisi ye puelele kenga nazalaka na nga moto ya biloko songolo fulani na yebisi ye nyonso wana ye sikoyo abande koteya ngai mpona kolakisa nga mabe ya kozala libanda ya Kristo Masiya. Évidemment na boyebi na ye ayebaka makambo mingi te ya Rose Croix, donc akokaki kolakisa nga penza mabe te ya Rose Croix. Mais na ndenge ye ayokaki témoignage na nga abandi kopesa nga conseil que Yesu mosusu azali te en dehors de Jésus-Christ oyo Biblia alobi, et que soki bayebisi yo Yesu mosusu azalaka lokola moto apamba yekolaka ba science occulte ba magie na Inde na Tibet na Égypte, donc ezali Jésus moko ya Satan. Alors ayebisi nga ke il faut na memela ye ba livre nyonso oyo aza nango po ete atumba yango asambela mpona ngai asalisa ngai nalapa kolanda Yesu ya solo tina suka ya vi na nga. Mpe likambo wana asalaka yango mwa balivre oyo nazalaka nango na kati ya vacances na vacances kuna namemelaka ye atumbaka yango ateyaka nga clairement na tina oyo tobengi lelo repentance mpona yeba mabe na nga nasenga bolimbisi pa ya Kristo bongo nalapa koloba Yesu napesi yo vi na nga mobimba kamata motema na nga limbisa masumu na ngai tika ete ozala banda lelo mobikisi mpe mokonzi na ngai. Nde lelo wana nazwaka décision mpe apesanga adresse moko ya pasteur moko na Kisasa ke soki nazongi Kisasa nakamata balivre mosusu etekalaka na Kisasa nabema kuna batumbango bongo natika libela monde wana. Voilà un peu en gros ndenge nini na mipesaka epa ya Yesu Kristo Masiya. Tango mipesi pasteur epa ya Yesu Masiya osantaki nini? Tango na mipesaka pa Yesu Kristo Masiya na mokolo oyo pasteur na ngai tata na ngai ya molimo asamblaka mpo na ngai nalengaka te natutukaka te nasalaka nini te, mais phénomène moko namonaka on dirait mutu moko azalaka na mokumba na motu mpe na mapeka na mwimonaka pepele na moni on dirait mutu moko balongoli kilo, on dirait mutu moko azalaka na sac moko na mapeka pe na mutu na ye moi naza kokanisa ezalaka lokola ezalaka normal. Je ne savais même pas que c'était anormal, mais tango basambele mpo na ngai naye komona nakomi pepele, on dirait que poids na ngai diminué nakomi kotambola pepele puis nzoto na ngai ndenge mosusu. C'était le premier signe que j'avais vécu sur moi physiquement. Yabibale, c'était la paix intérieure. On dirait mutumoko na moi makasi ozana posa ya mai au melima et mon motema ekiti. Quand je suis revenu au campus, dans l'heure où on a dans l'université, tout ça qu'on lia bien, qu'on lia 3 fois par jour, dans le restaurant, il y a la carte ya université, tout ça là quand on a 6 na restaurant central
toza kozala mingi na molongo mpona kozwa plan na yo oke na tour na yo opesi tike bapesi yo biloko kolia oke kolia na ntango ya kala nazalaka na habitude soki naye na retard bon na kolinga te kozala na nsima na olongaki nakende kaka liboso lokola mpe naza kosala mpe sport na kati ya campus na baninga mosusu batikala mpe toyebani mingi basalaka mpe karaté ce qui fait que j'étais connu na baninga na nga baétudiant alors soki nga nalingi nakende liboso ezalaka mpasi mpo bato bazala opposé bazobanga ke eza kotumbola bongo ebebi nango finalement mais ntango nazongi na vacances événement oyo elekaka na grande vacances na 100 septembre 75 m'a accompagné dans mon cœur naye na campus un des autres éléments na komona toza na kati ya restaurant nazwa nanga na place nanga na kimia sans que na mona motema moto nona fa nanga kimia nazozela tour nanga pour moi-même ezalaka étonnement te nde bamiste abaye koyebisa ngai ke oh mais miste ochange ozwa ndenge mosusu naye komona ke dans les temps nazalaka motema moto soki tosilisi classe tobimi na poko fona kita na kinal mpona mela mwa molangi moko ya pio oyo ya bière mais naye komona ke biloko wana du fond de mon cœur ça me disait plus rien jour ya entraînement kuna na kati ya campus ezalaka jeudi soir or jeudi soir mpe yango nde ezalaka réunion de prière ya baétudiant na N10 quand j'avais découvert le groupe ya N10 et bien pour nanga chose ezalaka facile nakendanga kosambela olina kenda ba entraînement à la longue comme je n'étais plus à l'entraînement bon intérêt pe lungo nango je ne pouvais participer au sport donc j'ai vu petit à petit il n'y avait pas une transformation brutale mais na moke makambo za ko changer kati nanga sans que nga moko na yeba mais les gens commençaient à me témoigner que oh mais ça suboyete bon évidemment il faut que j'avoue ça que quand on a zoni na campus pendant que ne ressemble c'est comme sous nous avons la bible na bombi na kati ya journal pour nous avoir quand même moi soni pour les wana makambo nzambe la karara pour battre la lelo que banda kwa nzambe za bisika nyonso na ba 75 wana ba 76 makambo nzambe la karara alors bien que naza ko vivre loko moko na kati ya vinanga mais pona ndima malamonge na koma kosambela ezalaka soni poza kama kamba yuma ce qui fait que pona que na ensemble fona kama ta bible na bomba wana kata journal bongo batuninga lodi ok après on a kota la mista moto que tete na kenga moko pona ensemble na moko mais à la longue ne son de wana e bana ko longwa pe na bandiko benda baninga mosusu e pa ya lisanga alors moko ya likambo oyo Jésus sala na vinanga yi banda e bande et comment on a mis na 76 pendant 76 na ekosisa université yango pe ngula pe nazoka pe fiancé nanga ko mwasi nanga lelo alors tangu na sili tangu na eko na 76 wanda j'avais au fond de moi esengo ya beaucoup ma chrétien mais en même temps pe mawa oyo ya kozala ke nazalaka muto bakosaka na science occulte alors mawa na etindika ngai na banda koyebisa makambo ya nzambe na baninga mosusu tango sonde ya kobomba bible ekolongwa grâce na mateya ya ba grand ya ba mikolo na biso makambo nzambe pe grâce pe ya losambo baninga mosusu pe ya ba encouragement tango sonde wana elongwe mawa ya kolinga ke baninga pe bayeba Yesu ekokola kati na ngai yango nde tindika kinga tango na silisi na 76 tokumi na cité na kozondaka koluwe ti na 77 na komko fanda na mathétique chapitre 13c ba tango na kote na ndako wana na bandaki mbala moko un groupe de prière et bandaki kobenda ba étudiants mingi ya campus pe basali mingi ya nzambe leno bazala kati ya mboka oyo na poto to na Amérique mingi bayebaka Jésus-Christ grâce na musala to bandaka na kati ya chapitre 13c na matete pasteur maintenant vous allez qui maître disons maître le cours c'est karaté bande ko nyusu na koloka okoloba bande ko kama yo kaka est-ce que ezana batu ba critica kiyote ezana batu ba silika kitepo eza yondo memaki likambo mokutu na mboka ya mwana bosiko yo lozaki kuna lokola maître ozaki conducteur sort na bango ezalaki ndenge nini pour suite ya conversion na yo bon kuna na mwana évidemment expérience na lobia et salamaka presque vers la fin de mes vacances donc
j'avais continué pour ça l'entraînement d'Angaï sans que na sans à karaté. C'est tant on a zoné la carte ça, surtout tant on a commis rare l'entraînement pour et comment les alaka jeudi. Alors que là jeudi il faut que nous ensemble la baninga na N10 quand on a carte campus. Dès le manque de fréquentation et pour ça là que nazanga pour continuer dans sport là sans que naïe banano que les habiletés c'est plus tard là que le monde que zaki na monde na litomo moto na ville ngai c'est vrai qu'il y a des amis et il y a des amis bazar pour critiquer ngai je me rappelle même d'un ami que nous appelions à l'époque Socrate garçon tout à l'heure na bana qui santu asa ko ndemate que na sambela pourtant ba ko découvrir que na ensemble na N10 bandaki kosekanga pe kucholanga mingi Socrate yezo kanisa kelezalaka skiver moko bona zu place moko pona zwa ba aventure mususu na bana baso ba ensemble na M10 donc ça qu'on demandait mais mokolo o Socrate limaka eza mokolo na zoka baptême pona zoka baptême na ngai ezalaka le 31 juillet le 31 juillet na 76 ezali monseigneur Lelo Akuma président ya SCC Marini motasalaka biso baptême zolaka misato ngai na mista moko za professeur ya physique na université na mwasi moko ya docteur azali camerounaise biso misato tozwaka baptême na campus mokolo wana ya baptême nde mokolo oyo vraiment soni elungwaka pe ba mista o ba mona kinga na zo baptême moko na bango Socrate moko na lobby nesiko na limite eza aventure te ye moko pe abipesa na pa ya Christ donc c'est tout à fait normal en tant que jeune mingi encore pe na lobby au makambo nzambe lero za kara donc nous nous ensemble na ba groupe de prières za biloko moko son parce que na kata kisasa na bambula wana ba groupe de prières la kara makambo nzambe la kara donc kochola ezanga kate na ba parfois ba souci pe ya kutika pe ezanga pete parfois pour ça ba na yo mais eloko neza kosimba ngai na mona ka nguya ya Satan na ba science occulte tant on pour goûter puissance à Jésus-Christ na esala ngai que pour ça kana yeba makasi pour ngape na terre baninga pour ba intellectuel mingi bazala ki ko kosma lero je même des amis je me rappelle papa Malonda wasala la kata Samalamu à cette époque là azalaka membre ya Ayam azalaka un grand leader de makambo Ayam mais na mawanzambe kaka tango biso balo sala nzambe mbon mista moko amemie pa na biso na Kinshasa 13 sekunda ayeko yeba Jésus-Christ ani pesa ntozana ba frère na ba sœur mingi bayeko yeba Yesu surtout ba intellectuel ya université grâce na musala oyo nkolo ala musala kata na vila biso. Donc, tu dois comprendre que le fait que tu as dit que tu as aumônier dans l'université protestante à Kinshasa. Bon, nakoloba ete ke zande mawa ya nzambe pourtant na koti na kati ya paroisse ya université ya Kinshasa kana mingi te na komi pe diacre kana mingi te zele o nzambe pesa kinga iko mono na kati ya ba kamba lingomba bon na koli mingi na lingomba wana banda e bandele wana ti na 85 ans na ke porto pour la sala ba étude théologique peut-être na zomi na mboka na ngai bon ba kondia SCC ba mona qui était en accord na boyoka na conseil paroissial ya campus que tant le papa Banza omoni ale loza que le porte pour la sala doctorat na ye ba senga ngana za omoni kuna na mona qui était que moko ya ba facteur exact pour que nga moko nazali mwana ya kati ya lingomba wana peu en tant que un ancien en tant qu'universitaire eza eloko moko pe simbaki ba etinaki bango pe ba bandima pe ko senga ete nazala omoni kuna. Pasteur hier na bandeko bazolanda biso bazokama bazoloba pasteur si tanzokande pasteur si tanzokande oui pasteur si tana bomonaka pasteur si tana boyokaka ezali lelo azolobela biso menebi ke bandeko bele balandi biso pasteur bamusu bazoloba pasteur si tabande abongoleni mutema mais abandaki kosala na EP sport mais quelque part osoulignaki ozosala karaté monde kosanza karaté donc quelque part ikola kisaki mutu azosala sport mais ezala mo makambo mabe ezala rapi na kati
nayebi kozana message ya koyebisa bango bandeko bazalaki na bazana Rose Croix wana message ya koyebisa bango pe bao bazana misala mususu oyo zalaki te bezali mabe kozana message ya koyebisa bango tant que serviteur de Dieu. Oui, message ezali nazonga merci pour la raison la komentali sport na libia wake makamotali karaté na ebandeli naza kosanja ngote mende nzambe ye moko kosala ke coïncidence ezalaka entre jeudi oya entraînement na jeudi la Bible na ponaka Bible mais plus tard nene koyeba ke ezalaka mabe parce que pourquoi na kati ya ba arts martiaux ezala judo jiu-jitsu karaté taekwondo makambo ndenge na ndenge na ba sport nyonso wana pona biso tomona ngo sport mais pona ba oriento ezali moko ya banzela du point de vue spirituel. C'est pourquoi dans les arts martiaux il y a ce qu'on appelle zen. Zen est une philosophie spirituelle attachée aux arts martiaux. Quand on est dans le sika d'entraînement et salamaka, il y a toujours mingi des photos de tels grands karatéka. Mingi il faut qu'on adore, qu'on incline côté wana. Il faut qu'on fasse la nenge, qu'on croise makolo, qu'on nenge qu'on fasse de la wana, so qu'on moni ba film la Bouddha. Et il y a toujours une relation spirituelle. Mais il y a milliers d'années sur nous soit la yeba na kate. Alors personnellement, na nenge na zalaka pe na kati ya science occulte, tant on a kota na ba sport, na ba arts martiaux, j'étais aussi intéressé na zen. Cet aspect philosophico-spirituel, il y a ba arts martiaux. Quand j'ai compris, plus j'ai grandissé na koyeba Yesu, plus na komona que na domaine wana je ne pouvais pas mélanger ça ensemble. Na lobia ngotia wana ça l'appelle yoga na vinanga yoga. Mais pour moi le yoga était na salaka hatha yoga na ba yoga mususu pour ça aider. Mais là je croyais que ça era sport, ça era ndenge moko ya conditionnement physique pour bien respirer pour makambo ndenge na ndenge. Mais plus j'ai grandissé na makambo na Nzambe, plus na komona bozo bazaka na ngopona na banzira ndenge wana. Na kotika biloko no soir. Par exemple na yoga, il y a un bon livre écrit par les pasteurs suisses appelé Maurice Rey. Livre wana ezali le yoga et la Bible. Kuna na kati ya livre wana esanga mingi. Pona koyeba ndenge nini Satan asalaka mingi la passivité mentale kozala concentré kokanisa loko moko te ko créer vide mental nzoka nde vide mental wana le diable en profite beaucoup pona kosala makambo mingi ya somme. D'ailleurs je peux me donner un témoignage. Un de nos maîtres na karaté na kotanga kombo na ete azanga simoko matete tango na uti poto na 92 na zonga na ntoto kotanga na ndaku tukomo kosola mingi na kata payote. À la fin, dans le lobby, tout semble. Quand on semble, après la mabelle. Et après, quand on semble, tout le monde je n'ai pas compris comment Pungusinga et Koisinga. Ici, mon frère, il faut l'assemblée pour la repo, et ça, si mon coin m'a paix. Mais banda qui m'a libellé. Donc, quand on lit un livre sur la science, la arts martiaux, il n'y a pas que le sport physique. À un certain moment, le spirituel intervient. Une semblante puissante. Nous avons force des ténèbres. Donc, na koloba na baninga o bazela ba science occulte. Ezala Rose Croix, ezala Maïkari, vraiment Maïkari c'est souvent mis dans la liste de la religion orientale, mais ezala science occulte religion orientale. Rose Croix, Maïkari, franc-maçonnerie, Ekankar, na biloko biloko belé, même les arts martiaux, bande konanga, Jésus-Christ est le seul. On appelle ça kimia solo, liberté à solo, boyeli na solo, appelle ça un sens à la vie. Yamutunde apesaka biso boyebi ya solo pona nini tozala mokili oyo pendenge nini tokoyi kozala bana na Nzambe pe ba mista ya Nzambe. Donc baninga bazala biloko wana ezala pe yoga botika yango bomipesa mobimba pa ya Kristo makambo mingi oyo lukaka kuna bokozongo pa ya Kristo pe koleka oyo Satan akoyi kopesa te. Toko sambela bandeko na ngai fona bino surtout bozana biloko wana nano bomipesi mobimba ya Kristo te. Esika yo ndeko na ngai ozali kanga misto sambela pona yo.
Yesu Kristo Masiya na tondi yo pona émission oyo. Na pesi yo bandeko baza koyoka biso. Mingi ba oyo bazali nanu na kati ya ba chaîne ya Monguna. Na sengi ete bazwa bokang. Bazwa bonsomi lelo au nom de Jésus-Christ. Ba chaîne nyonso kwenya na ba vina bango. Pe na sengi yo opesa lumière na intelligence na bango. Pour être intelligence bango za éclairer ba ye ba vérité, ba za la libérer, pe ba landa Kristo na solo. Nzambe pambola émission oyo, pambola ba studio Salomalamu, pambola ba téléspectateurs nyonso pona lokumu ya Kristo Masiya, notre commandant en chef. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Merci d'avoir suivi attentivement ces témoignages. Tu es concerné? Tu es touché? Oui, avance. Prends la bonne décision d'abandonner les mauvaises voies et de recevoir Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur personnel. Tu as un témoignage? N'hésite pas de nous contacter au numéro WhatsApp qui s'affiche au bas de l'écran. Rendez-vous au prochain numéro. Que Dieu te bénisse.